Voilà, mbote na bino nyonso bandeko na biso ba na poto, bino nyonso bomesana kolanda www.visionplustv.com. En tout cas, nalingi bino mingi. C'est votre humble présentatrice Tirsa Bawaila, la Djamousquette de la presse congolaise. Naza awa na ba léopard de la SAP. Quand on parle de la SAP, je vois directement Emmanuel Macron et Keko, sans oublier Dada et Tchakoulenda na Mbangu, mais aussi babi ba recruter Zaza. Zaza oyo ba recruter awuti pena na sanga balindi kuna ya ba province place tozo découvrir ye sikoyo lelo. Bana poto nyonso bozwa ba actualité concernant léopard de la SAP na biso awa. Toza awa na Dada. Dada aza wana. Dada déjà oyo toyebi presque ebele, bana poto mpe boyebi ye. Tchakoulenda mpe ye oyo ozala na Mbangu aza wana mpe Emmanuel Macron. Emmanuel Ekeko yeyo vraiment babi sapologie nde sapologie, moto akoloba kuta aza te, moto akoboya mpe aza na ye te. Zaza mpe toza na ye. Donc Zaza babi produit ya sika, produit ya sika, bokodécouvrir ye ensemble. Zaza, okoki oya déjà, toyamba yo, esala biso bien makasi ntango tokoyamba yo mpe na plateau. Dada, toyebi te nini ezosimba te, nini ezosimba te na baléopard de la SAP, na bamakambo ebele ebele oyo tozoyoka. Tokoyeba nano baactualité yango, tokoyeba mpe toyeba, todécouvrir nanu SAP yango moko eza nini wana. Osepela na otya kolenda nde arépondre biso. Tya kolenda, SAP, SAP en réalité, SAP eza nini? SAP elakisaka nini? Parce que ebele baoyeba basignification yango te, ebele basala eloko yango neti kaka mpo basala, mais todécouvrir yango nano. Bon, naobanda kaka boye comme d'habitude nde tobandaka. Vrai chéri, bana Paris, bana Bruxelles, bana London, bana Suisse, donc mokili mobimba. Donc oyo eza léopard de la SAP, léopard, léopard, oyo eza léopard de la SAP. Bato balula bilamba, balinga bilamba lokola makambo na bango tout. Donc batya pense na bango na bilamba. Donc tosala maseki te, biso tolataka. Donc SAP oyo tooloba, SAP wana eza abréviation, mais définition nango eza SAP, c'est Société des Ambianceurs Personnes Élégants. Donc faut ozala élégant mpo os'habiller kitoko. Kaka ndenge na s'habiller na babashe oza bashe, bajudoka na minute oyo na Paris, Bruxelles bazolela, baza na posa nango. Me ngai na nango na nzoto yango wana, soki naosala maseki te, mpo biso tobakakaka yango. Nalobaki toza basoda oyo basumba likemba, balia yango banda 4 heures. Donc ntango yo olamuki 7 heures, tala ta wana oza na retard. Donc biso deja topamukaki, tala différence yango. Toyebi toa bana mike. Donc bino nde boza wana, soki osalaka boulot na yo ya kimenuisier, osalaka boulot na yo te. Ngai na mécanicien, sala boulot na yo, simba clé, simba si, sala boulot. Donc tikela biso SAP oyo eza boulot. Merci en tout cas. Wana tozwi explication ya SAP. Balobi aza mécanicien so. Nayebi te qu'est-ce qui ne va pas avec Emmanuel Macron Ekeko akangami boye. Nani akolongela ngai? Nani akangami ngai boye? Na bana poto bakaida ezalaka nini? Nini esimbaka te? Teni kaka to bayebaka nde kovwata te, to ezalaka likambo nini? Everything! Everything! Prêt! Prêt! Ouais, rien à dire, rien à commenter. C'est bien moi, Dada Weston, moi na babwaka na fulu. Ba mamelo balokota. Tala lelo akoma moto. Zo comprendre. Toyebisa bango mama forme. Omoni question tuninga eza nango mabe te. Mais ebele na Paris wana, omona o Paris o Al-Qaïda ba ba sapeur te. Po eza nango nga te. Stefros Lengantse Nyarkos papa Emba. Na ba tintin leli lele e. Na ba suiviste leli lele e. Ba tintin baza. Tout le monde n'est pas sapeur. Oza comprendre? Ebele na Paris ba ebolata te, bilambe kokana kokana. Tala bilambe kokana kokana. Grand caméraman, yo yebi yo ofilma film ya Jésus. Ba pièce kozala jaloux te, talaka yo film. Tosentir kaka. Omoni question ya bana ebele, bana kutana baolata te. Toyebisa bango ebele na poto boolata te. Bana poto ebele baolata te, baosala bavanti na mama forme. Mais Dada, nayebi te, est ce que mpo moto azala sapeur, toyeba ye ndenge nini? Est ce que mpo moto azala sapeur, faut alata elamba ekokani te na elamba? mosusu, parce que tomonaka mpe kaka même forme ebimisi ye biso susu yoji ya forme mosusu, mais nyonso eza kaka bagriffe. Mona mutu te, parce que nayoki olobi bana poto mpe kokana kokana. Totuli na ebele basapeurs na poto wana. Baikaida. Ozo comprendre? Na Kine bazalaka basapeurs te, na poto bakomi basapeurs. Bilamba na bango ekokana kokana, ozo comprendre? So moninga asombi yoji, ye mpe kafaki esomba yoji wana. So moninga asombi blouson na Jani, ye mpe faki esomba blouson na Jani Vexas. Yango te babengi sape. Sape eza art. Bokeba na bilamba ekokana kokana, bokomolata lokola basoda, ozo comprendre? Natalaki jour wana image Alkaïda moko boya sika na leli, bilamba ekokana, babimi lokola basoda, ozo comprendre? Masa babongisela teli, tout le monde n'est pas Tokoyeba ndeni ke non, moto aza sapeur? Tokoyeba ndeni? Kaka na teni to ezalaka mpe na makambo oyo détermina? Boye ebele na poto wana bala elema ndenge défilé nde ye mpo olata te. Sape eza art. Faut savoir marier les couleurs, faut savoir casser les couleurs. La sape n'est pas la d'élégance, mais plutôt c'est la beauté des mecs. Tenue exigée, tenue correcte, ozo comprendre? Oyo eza Dada Weston, esprit mabe na forme, ozo comprendre? Po biso toza bagrâce orfana na babokul, bagrâce orfana na ndenge ntina akosaka ke petit na ya mabele bapere wana kopia tolanda bale. La sape eti ça fait continuer. Merci, merci Dada, mais nayebi te, hein? Nayebi te, bobuzeli nga Emmanuel Macron asuka na ye mpona mosala nde Emmanuel Macron ne va pas. Oh là là, oh là là, regardez-moi ça. Voilà. Balobi bamfwati te, teni nde teni, teni nde teni. Emmanuel Macron, nayebi te qu'est-ce qui ne va pas. Oh, Emmanuel Macron atikali. Oh, babwati te ya grave. En tout cas, Emmanuel Macron, tosolola Macron, Emmanuel Macron, président ya Léopard de la Sape. Ouais, vrai chéri Titia masa pembe na miniti oyo. Bana poto, kota na palin di bana Canada, États-Unis, demidie metes power, bokota na Palin TV. Bebi ngai ye Jibol Mbala, métier noir, hein? Rodrigue Bagala, plus important que coltan. Paris t'appartient, du Bagala skin. Ouais, vrai chéri, talaka yo yo okutana na grande entreprise oyo omonaka esala fierité mboka, le Léopard de la Sape. Oyo eza ekiri te, oyo eza Léopard de la Sape nde omona léopard abale, nde omona léopard ya bilamba. Talaka, tokomisa avion wewa. Mais balobi bino okoma okomisa Léopard de la Sape lokola mikiri, parce que oyo problème moko, Léopard de la Sape bango kaka, bandeko mosusu bango te, ekomi baa bajunior oyo, bango baza banani oyo? Pourquoi? Non, c'est du mensonge. Oyo eza équipe nationale, équipe nationale eza Congo. Ndenge omonaka tokomisa avion wewa, avion koma kolwa. Bonjour mapata, bonjour Léopard, bonjour mapata, bonjour Ekeko, bonjour mapata, bonjour Macron. Tolingaka nini? Omoni ke na monde momba baekiri, eza ekiri moko botangi bapeti moko boye akaifumbwa. Ça, c'est pas Akaida. Akaifumbwa. Poto namona bango te, bapeti wana badebriaka bango, baza baekiri. Sikoyo na Léopard tolinga nini? Même na ekiri na bango nde tomona petit na nga Didier Nzongo, malgré ntango mo baye bord, mais c'est mon petit à moi, petit wana Didier Nzongo oyo oke na poto, tofanda ye prese prese ndeni Macron nana posaka o macronise nga nakoma Léopard. Tocomprendre ke alataka bien, acomprendre ke équipe nationale ayebaka kite ndenge mwa mona ba ex ekiri mosusu ekufa ya masa na biso, que son homme repose ape bei kanto. Tomona basanta, donc biso olakisa nini na baekiri na bango? Soki oza plus fort nde tokorecrute yo sikoyo na Léopard, osadere mpo bunda sikoyo bagrand bagarre na bagrand couturier ya monde oyo ya Bible omo ebi Bible omo oniaka lela Bible omo. Omona bapapa oyemba balela ti omona bafe bokulu badefanda na bamazantomo ve na biso King Kester emene ya badefanda na bamazantomo. Siko biso Léopard de la Sape toyaki kodefendre na Monsieur Jean-Charles Castel de Bajak, événement le plus spécial ya monde mobimba. Omonaka 50 millions de mindele bayota nde bakumbo na chariot tirsa. Mais Emmanuel Macron, tout le monde bo zaza ye lokola neti auti na sanga balembi. Ya zaza yango omoni mikolo toloba léopard près, léopard, léopard, le train, le train orupe yo moko, orupe yo moko, orupe yo moko. Ah, zaza, zaza na ngai odindi na mai na bapota. Bapota zaza. Zaza tande okomi yango omoni ke na maternité léopard tokangelaka tous les sapeurs makolo te. Soki oye, tokopesa makambo okei esimba ebonga eza kaka yo. Léopard déjà efulaki yo yango, toyebi orupe yo moko. Omoni ti lelo bana mai babule bayei na marconisation, bandimi ke tomarconiser monde. Lelo omoni Emmanuel Macron, omoni ka tozomarconiser monde, marconisation esila te, tomarconiser bango yaya. Omoni tolobaki oyo eza religion, eza religion nde emoni religion catholique, nomoni religion protestant, religion kimbangu. Siko léopard mpe eza na religion de la sape. Omoni ka religion oyo bato soko tokoloba nini? Soki oza bandeko na Bakongo, zela safu, zela mikwata, zela misili, zela matungulu. Mais soki oza na bandeko babetaka forme lokola biso, zela bayoji, zela omona forme tisia eza boye. Tokota Lwanda, tomemo mpe Lwanda. Emmanuel Macron, Emmanuel Macron, nayebi te sikoyo neti Zaza nde. Kasi yango nayebi so. Sikoyo na bacritère, parce que Zaza, en regardant comme ça, c'est il est encore trop jeune, akoki kosala makambo ne mosusu. Abanda otala biso na baTV nde omoni mpe bapetya bakaela banda otala biso na baTV, nde omoni mpe bapetya bamboka mosusu banda otala biso na baTV, même na basud africain. Yango omoniki Zaza na Mbujima ya koka te. Amona biso tozala na bapapa Jean Marie Kasamba, bibliothèque vivant. Amona biso tozalaka na bapapa chéri Jibe Mpia na moto pamba, leader de tous les leaders, leader oyo abetaka forme. Yango omoni Zaza bulaki akomeli nga na Instagram na nga: "Oh prese, sorry." Nde balobaka baanglais sorry, nakosadere te na léopard. Totali: "Ah Zaza, avant sadere na léopard oyo nga azala na nga na bilamba te." Tobise te biso déjà ah toyaki na Zaza dindi na mai mwana tobimisa. Kasi nde nayebi oye baentraîneur bapesi yo makambo, ntango ocomprendre makambo te. Football, il n'y a pas de sentiment, il y a que des inconvénients. Yango ye so alobi yo faut tune na lingala, akorépondre yo na chiluba. Mais sikoyo nde tane ekomi te, tane mpe koya akende Lwanda asala mwa santé, alia chorisho, alia babiloko Rodrigue Bagala alingaka. Merci, merci. J'espère que bana poto nyonso bozo comprendre Santos Antonio, ozo comprendre masolo yango, la patronne belle dinganga. En tout cas, j'espère que ozo comprendre masolo yango. Bato mosusu obwaka wana ndeti dinganga wana, obwaka no atiele mwa 2 euro, mais bakimaka bato ya na poto. Moi, j'étais avec lui en Europe, il fuit les gens, il fuit. Tu vas l'appeler comme ça, atie ngonga maman Ivina Chombo: "Vous n'avez plus d'unité, veuillez recharger votre." Désolé. Merci, merci. On continue avec l'émission. Zaza, Zaza, toyebi te outi wapi Zaza. Zaza leka, Zaza leka vraiment. Leka pour Zaza outi wapi? Tangila bilamba nimufuma kumbujimayi président Macron kudi mumbikidisha mu Tshinsansa bua ndua kuna ya ndundu wa bilamba mu Tshinsansa. Président Macron, nyindomba pardon, pardon wa buni kudi cordon wani Dada Weston. Nyindomba pardon wa bunyi kudi président wani Macron. Nyindomba pardon wa bunyi kudi Tshakulenda bwalu nyimufuma kubanyanga bilamba Rodrigue Bagala, nyimufuma kunyanga bilamba bia cher, bilamba biju mwanye mbala tebi. Tangila mutu balata ma Weston, tangila bimpasi caméra angata Weston Rodrigue Bagala. Zaza yebi lingala bien te. Zaza kaka chiluba, chiluba. Mais Zaza nayebi te pourquoi ne pas kotanga na ata, pas kopenser na makambo, parce que la plupart des gens balobaka monde asafi, c'est comme eza monde moko ya bavoyou, monde moko ya badélinquant, monde moko ya bato kaka basengaka bato bamatolo. Je ne sais pas pourquoi ne pas otanga na classe na osala. Inje njibakukwambila lelu Rodrigue Bagala kumputu njibakunambila lelu munji muji mwama munji mulate mwemu tiena voyou to tiena invaurien te, ndi intellectuel, ndi diplômé. Udi bakuimagine ndi D6. Ndi mulonga tulasa ndi D6 mu pédagogie générale mu ministre ndi mu université. Mama nyige malwa bilamba nyinda ta bilamba bia cher papa Jean-Marie Kassamba, mama Wivi Moleka. Tangila. Présentez, présentez. Pasteur Bajak de Paris. Ouais. Accompagné. Tangila. Bilamba to tosela bana na kati. Ah, na onyimeka kwa Bavoiti te. En tout cas, Ah. Dada, Dada mpe toza na ye, tozocontinue émission kaka ndenge ezalaka. Mais Dada, loba na mwa mokie mpona bato nyonso batraitaka basapeur lokola lokola neti badélinquant, basapeur lokola neti bato mwa bamatolo, parce que Dada, toyebi oza responsable, oza père d'une famille, oza na baresponsabilité na même na Emmanuel Macron aya baresponsabilité. Mais comment est-ce que vous faites mpona koréaliser baprojet na bino? Ndenge nini bosalaka nyonso? Nayebisa nanu na bainternet so bazolanda Ouais, on a biso. expliqué que non, le port de la SAP, c'est une entreprise. Tu expliquais bon, que non, la SAP n'est pas la délinquance. Et ça, délinquance, dans les makambo, il n'y a pas de sentiments, il n'y a que des inconvénients. Vous comprenez? Donc, eux, le léopard de la SAP, équipe nationale, Talara Saper Amata déjà avion. Pour ma pâte, comment, collègue? Bonjour ma pata, bonjour léopard. Bonjour ma pata, bonjour léopard. Donc, Black, il sait, équipe nationale. Vous comprenez? Donc, au moins, lamba, faut ça là, faut travailler. Yango ni papa Mbalela. Travailler, prenez de la peine. Oh. C'est l'éléphant qui manque de moins. Na beta libanga pote na zwa mosolo. Na motoki na yo nde ozwi lifuta o. Osomba yoji. Léopard est belle. La vie est Osomba belle. Versace. Oh, Oh, la Léopard est belle. Bilamba eza mbongo, c'est de l'argent. Faut avoir du pognon. Oza comprendre? Bilamba eza mbongo, faut ozala mbongo ebele, faut osomba forme. Yango na remercier na bato basoutenir équipage. Oza comprendre? Bato lokola ba mama Wivine Moleka, l'impératrice Botendala na Suisse, Odette Silesa na Suisse. Oza comprendre? Brice Mpangi na Londres. Oza comprendre? De Maseke motema asarif honorable, yo oyebi alobi atolela Mais eti. Dada, neti sikoyo chemise oyo, toyebi te oyo griffe nini. Ça, c'est du Yohji Yamamoto. Ouais, c'est du Yohji Yamamoto. Mise en jour. Ozo mema ndako ebandaka na fondation tuni na se te. Ozo comprendre? Neti na Ndako se ebandaka na se. toyeba. Oyo eza MB Welton, c'est pour les Anglais. Bavoiti te. MB Welton, talaka double tirage. Vraiment. Double tirage. C'est tout neuf, hein. Elamba nango mbongo. Ozo comprendre? Ba remixement nango esili te. Donc bana Ngola, Adolphe Muteba Chilamwina, Ousmane Frappe, tozoya Ngola. Ozo comprendre? Bana Ngola, elamba nango cheriche te. Elamba eza gaivota te. Apesa Marino. Elamba mpe nango Ape kuku. Tozoya Ngola wana, tozoya Ngola. Merci. Winchester ye, sapeur na Merci biso ye. Dada, merci Mombele. Nyakosa yango histoire. Vraiment, batikela libele, batikela ye libele, toyebi te. Mombele, yebisa biso teni eza nini? Président, président, yo vraiment, nga na soda na yo, oyebi ndoko oloba, parce que nayebi te vraiment so na oloba nini. C'est Prince Mombele. Yango nde bahistoire tomonaka bakabola kini kokonga lema, tomonaka Mombele akufa, Ngache atikela ye histoire. Ye nde yaya Jani Versas oyo mwana nyakosaka na Paris. Jani yaya ne ye, soki akobeta ata mantebu alamuka. Emmanuel Macron, lelo mpe tomona te ke léopard mpe epanzani. Léopard lelo mpe tomona yango te ke no esimbi lisusu te, bapalangani na bango. Léopard epanzani te. Léopard eza grande équipe, eza équipe nationale ya mboka. Eya neti omoni ke jour wana Kabananga akokai te, omona ata bakamba otyabi biso toa ndeni, ata omoni mutu moko aza te, omonaka mbangu. Ezala na mbangu, donc ye vine ebeba likolo ya mbangu, donc bilamba ekiolisa ye. Donc oyo eza léopard oyo omonaka. Donc Mombele, omoni bazaza, basapeur baza ebele, basekeseke, badada Weston, bakidoda, Congo mobimba. Donc équipe Okokende vraiment malembe malembe. Mombele alobaka Na mabe suka, baloba Mombele, toyebi te nini okoki obakisa na oyo bacollègue no balobi. En tout cas, mère, merci beaucoup la parole. Oyo eza Kasavubu, mabele historique, premier président de la République aleka na mabele. Donc makambo ya forme nde omoni yango boye, na biso nde bakolo nango, mais naosalaka eloko mwa moke mpo bato bacomprendre. Mais lobela na oteni neti obeti oyo, toyebi te, toyebi te. Baluka corps Hitler, bazwa te, e bakutaka dessin. Oyo eza bachevinier, basala fusion na ya mamoto. Donc eza biloko mo boye, soki oza ndeko na Bakongo, ozwi kwanga na kimpuka na lufu samarino kizomba na kuka mwa maboko moke ko mpo na parole. Donc ndenge eza boye eza blague te. Oh léopard Eyindi mabe, eyindi mabe en tout cas, mes chemises. Oyo mpe eza songisongi parce que Gianni Versace ye elamba oyo Niark azalaki na prison babuki ndako bayibi tous les formes na bacuire mais via akutaka lich oyo Eh, lich moko kaka akutaka ngabi te petit soda atikala nango avant via daye atindelanga kolia boko Babi oyo eza bilamba ya musée oyo etikala na musée en tout cas. Donc omoni boye oyo eza balitiere donc bateka ntaba na saki te. Vraiment. Eh, eza litière partout litière en plus parfum oyo eza na valeur ya 4 wewa ebeta ata libulu sana kiteki mosi. Oh. Ah, c'est dizara. Merci vraiment, c'est Dizara en tout cas. Tosepeli, tokomi vraiment komi presque na suka. Nayebi te tia kulenda, tia kulenda. Dernier parole na yo eza nini na bandeko na biso nyonso balandi biso. Toyebi ke Zaza azindaki na mai mais bo remplacer Zaza. Zaza koma ya bapota bapota bo remplacer mais tia kulenda nini obakisa na ba internautes na biso nyonso balandi biso. Bon, eloko na olobaka toujours eh, bilamba ndenge eza nde etalaka tai. Eh, bilamba etalaka tai, bilamba eza mpona bato oyo baza na vie toujours ke bilamba eza likambo ya tai, bilamba eza likambo ya tai, talaka tai oyo toza nango. Ata na beti blazer liboko toujours ekoma na suka, eza te loboko eleka ekoma ti na songa misapi. Donc toyebisi bato ya mikuse, toyebisi bato ya mikuse, toyebisi bato tu ya mikuse bapigme baozela bango na foret bawumela te barapidité bango mpo baza na besoin na bango. Mpe toyebisa bango mpe kaka bale ndenge eza eza travail leo tomona bambokali tomona bachancel soki obundi na bale ya tuku ozala na vitesse ya makasi. Kulu azalaki na tai lokola yo te, kulu oyo azalaki na tai lokola yo te. Donc mutu moko mwa awa, donc oza na santé ya bien te, mutu awa donc aza na vitamine te, donc vitamine esukaka awa. Biso nde toza boza travail yango na ese bango makambo oyo naoloba oyo. Brice Mpangi ve na nga, Brice Mpangi londonais ayebi makambo oyo. Sika na Zureta la pièce maîtresse ayebi makambo oyo. Flora Pambani ayebi makambo oyo naoloba mpo naokosa te. Bilamba eza likambo ya tai. Ve na nga JP Pambani, ve na nga JP Pambani Paris oyoka ngai, donc ayebi makambo oyo. Ani Dembo, Ani Dembo vrai chéri na kati ya Paris ayebi makambo oyo. Tabu Fatu ayebi makambo oyo. Donc nde eza boye, makambo oyo eza makambo bablaki te. Biso tolata nde mpo tosepelisa mokili. Merci Tosala tia bablague. kulenda. Akana ye Merci. banyango babola ye ye kula mambo nazala nanga ata magiciere nalamusaka dima nalenga nce asekwa lokola Yesu masiara tosolola ata lisolo ya suka champion liseke lurna rokie bubul masweme ye kula mambo. Merci, merci, merci vraiment. Emmanuel Macron, tosisa na yo, toyebi te ba programme nini boza yango pour na mois de juin, mois de juillet pe ba nayebi te organisation nini boza yango, mikolo ba voyage bopemi to eza ndenge nini. Ouais, vrai chéri, pour répondre à la question na yo, na kebisa na bana poto. Ve na nga modoko za fort faire oza ve na biso banda forme kala, mais na regret ko mo ba bord. Vetika bord, ti yebisa petit bord. Ete petit na nga chinois de kino komi na lokoso monga fula tina poto. Poto ba ko benga biso trop. Azalaki receveur na Njili petit wana ba receveur bango ba sapeur na poto. Projet ya Angola na fin ya mort ntango tozozonga kini boye décembre, Didier Tshombo, petit Jésus Christ de Wolo asinyeka tozonga so Afrique du Sud pour la deuxième fois na décembre. Ntango tozozonga sukoko décembre, ntango toya boye janvier kozonga na biso awa, Jibol Mbala le métis noir mokonzi na bango tout soki aye boye ezaka mpo 4 personnes bakende Canada nana okima nana ozonga. Question oyo yango na minute oyo na confirme oyo Michel Kamulet, oyo Michel Kamuleti na minute oyo, Rodrigue Bakala mokonzi ya Paris, Paris appartient Diesola Papi Zola. So bolingi botinda bilamba bokota markade nayebi ke bana Suède. Mais euh, toyeba mpe Emmanuel Macron euh, babi teni Olukaki makambo teni oyo oyo eza bagriffe bikutu. nini toyeba mpo tosisa ata na yango bagriffe. Oyo eza bikutu biso koma bacamarade ya bacouturier tellement tosala so bapublicité ya bacouturier te yango lelo nasala publicité oyo masala yango moto atonga pièce oyo aza anglais moninga John Lobb David Mayer oyebi ye David Mayer na biso kombo nde David Mayer batonga ye David Mayer mayele esila ye atonga inachevé alinga atonga boye akokomprendre ata atya libanda atya na Belgique na David Mayer aza anglais makambo oyo maître waza autrement dit tribondo nzamba judo aza ata na Belgique aotala wana na Belgique na minute oyo bana bela bobongama bosoutenir mwana mwasi oyo aleki bapetit wana na na journal bajournaliste na poto barate petit wana oyo nani petit na ngai nani petit moko boye ya lesibien asala baémission na poto petit na ngai yo ya journaliste ya ta tirse aleki yo tala pembe bolinga ye te pardon aleki bino na kosala émission aleki bino na makambo te so bali botala biso botalaka toujours na émission oyo bana Suède Jos Tamboele Sedois demi die Metes Power akone pas À demander, à demander en tout cas. Merci, merci vraiment. Merci. Sisa makambo olukela léopard Osisango. olukela léopard Merci. Merci ba léopard, merci na bino nyonso bana poto. Merci, j'espère que bolandi, bolandi ba léopard na biso bo découvrir bango, ba griffe bilamba balati esali bien makasi. Nga on retrouver bino déjà prochainement avec un nouveau numéro. Natiki bino na maboko ya euh, bandeko na nga Dodi. En tout cas, merci, bye bye.